www.kazarema.fr. I feel tonight nazo sentir na poko lelo. God is about to touch somebody. Nzambe alinga simba moto moko. Are you ready? Est-ce que ça prêt? Tell your neighbor. Yebisa voisine yo. Get ready. Zala prêt. Get ready. Zala prêt. Get ready. Zala prêt. Get ready. Yebisa zala prêt. Get ready. Zala prêt. Come on, tell him like you mean it. Yebisa pendant bengo zo kondi mabote zala prêt. Tonight. Na poklelo. I'm gonna speak. Nakoloba. I'm gonna prophesy. Nako sakola. And I'm gonna heal the sick. Ve nakobigi sabato na maladi. In the name of Jesus. Nakombo na Yesu. Are you ready for the manifestation? Yesu zali prêt pour na kamera zo ba wo. Are you ready for this manifestation? Zali prêt na manifestation yo. Are you ready for this manifestation? Zali prêt na manifestation yo. Come on, come on, come, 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 come. No ba be na be na be na be na be. Every devil. Demonioso that has held you down. Oya simba yona mabele. Held you down. Oya simba yona se. I'm gonna tell him to let go. Nako yebisa yelelo atika yakende. In Jesus name. Nako kona Yesu. There was a woman. Ezaki na mwasi moko. Last week. Semaine passée. She sat here. As telemak avana kiawa. And she knelt down and requested that her child must be healed. Alobaki boye esengeli mwana na ye abika. Ever since the child was born, tango mwana botamaka, she had no sex. Nano sex na ye ezalaka te. Joto na biso mebali. Is that woman here? Si, est-ce que mwasi wana zali? Mwasi oyo asenga ke pa ya mtomawa. Come here. Soko zali awa yaka mama. How many of you saw her? Eh man, combien tena biso to mwana ke mwasi oyo? Bonye ba mwana ki ye to mwana. How many saw her? Raise your hand if you saw her. Raise your hand if you saw her. Siko mama loba is that like in how's your son? Mwana za ndengeni. Osiko akomi bien penza papa. Oh no, yebi sabato. Yebi sabato. We need a testimony. Tolingini tatoli. Look. Te. A child was born without sex. Mwana abotami sex ezate. How old was the child? Mwana kwazayi ajiboni mama bi yebisabiso aja mwana wana. Asiko akokisi 25 banana bote kie 25 sexe na ezaki malamu te malamu na sasini ezo developete ezo kolate baboti mwana sexe na etikali lokola bebe kaka ya mwana lokola age lokola mwana poke kaka ya bebe kaka oyena ilelo mwana yeto ayete akina istana na yete abaki na mama na uya akina ekon ok yebisa bato ebandaki ndenge ebandaki boye mwana wana banana bota ye sex na ye zamu ie donc bandaka wana bota ye epi makate mumsu na vandika boye moka ye abi a mama neni ni inga na zabui na yebite eloko ni eza pa na nga na ndoto na nga loko yozo za poza mama na nga na yebisa ona ko bombele eloko pe mene na za sex na nga eza te za rapa mu ie neki moye ku tata ke ko suba mama na benda ngo ko benda na ke be please na tambo be vite na dépasser pe mbongo fami na nga moko te tikale ko yeba ke mwana na za na problème biso mi bale ka mpo yeba na tambo be église e loko moko e changement na mwana na ke na ko landa papa kana TV kana ni to eh ke za para ka boina moni chenya papa
monter maman maman et petit puis mon canin au zapper chien oui et si quand le pico moi noyo et qu'on route. Yes, amen à bien, amen, amen à bien. La bandi habite monter maman comme ça quand monte monte na yaka la bandi peut royer zai papa zai na prière mon boya 40 jours. La bandi peut courir, na zoya kaka, na zoya na o lendi senga bi papa to kenda kaka nzamba ko sala pina na bomo ina. E moko musika mama ko mana ngam ko bo na otika la ka boy. Class na ngezo sila na zo deplacer na kenda ka boy na bite nzamba ko sala. To ya kaka, to zoya kaka, to zoya, to zoya. Bi ama mama na ko mo le mama bi ko le mba te nzamba ko sala. Abi yo zo mo ngeti ba jeli nga na simbi sa we lokwa ngo mo na ndenge za. Nga lo bite ko simsa ngati na nzamba. Zoya ka bien zamba au sa. Doni pe ko ya prière. Zoya ka ka. Na bi. Bi sala bi ka mo ya ya le 17 17 jours. Na katikati yo ko bika. Zala ka na ko ndima. Yes. Na bengi si ba zala na matete. Na bengi si ya yi. Na bi zela nga na kwen wana ya ya ya. Na première zela nga ka wana ko kota yo mo kota ko kota lelo nga na yo. A zela nga ka na kiti na transport pa se ina. A moni nga mama tupi. Ba se okeni. Donc au commun, là, maman, maman, va, maman, la simabille, l'élo, va, la simato, y'a l'hypothèse, pembe, n'a rien. Il n'y a pas de rien, il n'y a pas de rien. Maman, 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 senti et l'eau au katina et l'obélina. Bien à fond, comme tu en as pas samedi pour la moine. C'est ça qui est ça qui te mouille dans ta banane pour bébé 25 ans. Les nains en gagne, mais le loto le babou a comme une normal, normal à tout ça. Donc, yes, yes, God will make a way. Where I seems to be born, He will see ways we cannot see. He will make a way. We will meet your God, for because the truth is sad. We love and strive for His truth. The sex had not developed. Set na ye is all developed. The child now is 25 years old. Mwana sika komi na 25 ans. As I was preaching, ndenga nazoko nazoko she knelt down. Yeah, fuka mina se lived in the Jesus of now. And imagine na Yesu Kristo ya siko. I took my hands and laid. Na zilo mbapo na cheli kolo. I commanded his son's sex to develop. Mara mboko mwana ye sex and developed. And here she stands to testify. Na dambu ye anani kontemwane wana. She stands here to testify. That the son has gone normal. I want you to believe a miracle with me. We are here in Kinshasa. Kinshasa. Premier Limited. Avenue Charpentier. Numéro 14, 31. I want to invite you. If you're in Kinshasa, come and visit us. Yako visite biso. Come and visit us. Wherever you are, you can send us your financial support. Wherever you are, without your finances, we can't make it. I ask you, if you're in Belgium, you're in France. Was in France. You're in Canada. Was in Canada. That is my number. Numéro nanga yango yo. That is my Facebook. Facebook nanga pepo moni yango. That is my account number. Wana account na na. If the Lord will speak to you, sokinta baloberi yo. Send your financial support. Tindela biso support financier na yo. We need your financial support. Tindela biso yango. This ministry.
zero yo. He's now 2 years old. But we believe God to build a 50,000 seater church. May the Holy Spirit speak to you. Send your financial support. Send your financial support. And I'm going to pray that in 7 days, a miracle of Tikota will happen to you. Even right now, as I speak, receive it in Jesus' name. Receive it in Jesus' name. As you see my hand, as you connect with faith, something is happening to you. A woman testifies. You will testify. God bless you. Let us go in the service and see what God will do here. Tonight, Lelo, I want to talk about the spirit. There's one spirit that must die tonight. Spirit of separation. Esprit ya séparation. Genesis chapter 12. Genèse chapitre 12. We begin with verse 6. Tobane na verset 6. Totani na kombo na Yesu. Verset 6 c'est le biboy. Tango ba komi kuna na mboka ya Kanana. Tango ba komi kuna na mboka ya Kanana. Abraham atambolaki atambolaki mabele ya ngomo bimba tina ki Nasikema. One of verses 6. Oui, papa. Read. Tango bakomi kuna na mboka Kanana, Abraham atambolaki mabele ya ngomo bimbati na Sikema. Pembeni ya nzete munene ya More. Esika bato ya mboka yango bamesanaki kokende kosambela. Na tango wana, bakananite bazalaki kovanda kuna. Yahweh bimeli Abraham pe alobi na ye. Mama, go chapter 13 verse 6. Chapitre 13 verset 6. Lokola bazalaki batu mingi na banyama mingi, mabele ya Betele ekokaki te. Pona bango mibale, bavandaki esika moko. Wana 6. Boye, bakengeli ya banyama ya Abraham bazalaki koswana mikolo nyonso na bao ya lota. Bazalaki kosala nini? Koswana. Koloba nanga okangi muno kokangi mirakile. Babani kosala nini? Koswana. Tuna vandi pemeno zoswana na nani? Tango wana bakananite na baperizite bazalaki kovanda na mokili yango. Bongo Abraham alobi na lota. Ekokite. Mboka mobimba etandami liboso na yo. Soki okei na liboko ya mwasi, ngai na kokende na liboko ya mobali. Soki okei na liboko ya mobali, ngai na kokende na liboko ya mwasi. Lota telemi epai na epai, amoni esobe mobimba oyo ebandi na mai ya Yordan. Tina mboka sor. Ezali na mai mingi. Amoni yango lokola elanga oyo Yahweh aponaki na Eden. No lokola bilanga oyo ezali na Egypto. Pembeni na ebale ya Nil. Ezalaki liboso te Yahweh aboma bamboka. Sodomu na Gomor. Lota poni ye esobe mobimba ya Yordan pe akei kovanda na epai moyo ebima. Boye bangomi bale bakabwanaki. Loba bakabwana. Bakabwanaki. Ladies and gentlemen. Elenga mobali pe mwasi. These are two brothers. Oyo zaba ndeko mibale. God speaks to Abraham.
Nzambe alobelaki Abraham. Come out of your family. Bima na famille na yo. Let us go. Tika tokende. To a land. Na mabele. No, the God said, I will take you to a land. Na kotinda yo na mabele. That which I will show you. Oyo na kolakisa yo. So these two brothers, they love each other. Balingana ki. They start a journey. Bapani mobembo. They go. Bakei. Now, where they are coming from? Epai bauti. The family spirits. From esprit a family. They say, okay. Elo bien ha. Two of you are moyoka ni muzokenda. Ah. Togomona so ni kokovanda kabino mibale. Totala. Webeza na batu moko bazokanela na bitumbela bakindo. Ya solo. Amen ezali to ezali te. Ezali. Ibrahim lande konaiba bandi bien. Babimi na ndako ya papa ba ya père na bango. Bazokenda bisika promise na bango eza. Mais ba komi bisika promise eza, nzamba pamboli bango ba bandi ko swana. Moni moni ne kote li bango, esprit ya séparation. Amen. Yes. Le ba amen ya bien. Amen. Mais eloko luta yeba kite, li pamboli nyoso. Azo zwa eza pona Ibrahim. Amen. Po Ibrahim ndala za lakina onction likolo na ye. Amen. Siko eria komi kuna amoni azwi mbongo, azwi mangombe, nande kuna babandi ko swana entre mambo. Nana leki. Mwana za. Tala. Ozwi petit ser na yo. Olongole kuna na mba Kongo. Swasi na Bujimai. Omemi etina ndako na yo. Bani kolala na salo. Elle va na yazo bima. Na chambre azo le kawana. Wana maspe ala muki na tongo. Na buji nani bilamba na ya basi ya tongo. Bilamba ya basi. Mubala zo beta premier regard. Premier regard. Abeti deuxième regard. Abani ko mwana petit sœur na yo. Aza kitoko lo hola yo. Koka mwa. Nini batindi na mboka? Esprit à séparation. Petit Sernayo, na ville, ya Kinshasa, soit na Poto, soit na France. Moi, c'est la promenade de l'Okotokosala. Ako longo la yo na libala wana. Amen. Aïe. Papa, dans la moubali, a récupéré Petit Ser. Baba, n'y kopim. Abali bangonyo so. Mibali. Grand Ser, na Petit Ser, ma komi koyo kanati. Bombanda. Koswana na koswana bakomi bambanda. Ah. Osomo na fiwana normal. Che. Ah, na ibite na yoko lobanda nani yao. Nangai. Conflit e bimiti e yoko kota na fami. Ba o baza kote tana buzoba. Ba to baza na mboka pasana. Ba msusu basui. Kote ya petit ser. Ba lobe ah. Biso toza sima na yo. Alongwa kuna bota gate. Yo dejo kagize ya longwa. Me oye bi batu wana baza bandeko baza bakila moko baza papa moko na mama moko. Bandeko chaso biso. Opimi awa, okay na Belgique, okoti France, soit Canada, soit États-Unis. Osunginde kona yo memi yo futili biye amati bavio ti France ti Belgique akoti kuna abani kolela bena ndaku nayo metala makamba sali oyoka te kaka pesa nga meni abi. Amen. Mofandi e moi 2 mois 3 mois 4 mois moye ko kabo na ko komi le loba enemi ya kosakana bakuna choso mona batwa zo lo bangai. Je suis un peu plus de temps. Amen na yo ezawa. Soki bayokani bakosamba mamituka. Bakosamba. Soki bayokani bakotonga manda. Bakotonga. Tous les jours. Asama kila moko. Me bayokana. Koka mwa. Mama tala esprit ya séparation. Ozwi mwana na pasi oteki lopango tindia na poto. Akomi na poto tile lo abenga yo. Abosana yo.
bona ninde sana bitumbe lo moko batonga na mboka chaque jour bazo sacre bazo sala sacrifice ya makila bayoka na kate mwana mwasi wana taka ina poto asana France asana Belgique asunga mama na yete kayete mitunada yo mituna kozana Canada o mituna kate ozana Itazini pile lo benga ka mama na yote pourquoi mais mama teka lupango bona yo poko mabisiko za yesu lo bana na meni ya bien amen. Comme on a poto bossana maman. Le bandit. Le bandit. Yoka, na lobi, na ko buka. Nyo som diable azo ko tonga na vina yo. Hey! Le fe buka ma. E ko buka. Le fe buka ma na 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 ko buka. Aya raba shere poto. L'esprit à séparation est couffé dans la famille d'ailleurs. Amen. Est couffé dans la famille d'ailleurs. Amen. Yes. Papa, esprit, un esprit, ma belle, ce qui pense à Namboka Batindia. Ce qui va t'india, en gars, tous les pasteurs, au bandit église, et qu'on sépare entre eux, on a bandit. Amen. Omo na pasteur ayo kana kana bandimité. Er nyo soko swana na bandimi. Bona nini atosa pasteur et faut soit deliverance. Amen. Uzana bitumbe lo mokeza na moka. Yes, na kati ya famine ayo, esprit moko e fomo yo kana te. Ah. Okoma na soka za pasteur collaborateur. Ozio tie wana lokona timotaza wana. Mama moka linga zo moko linga simba. Mama moka bandiko swana. Na pasteur visionnaire. Ngaba lo. Oyo lo belangate. Eh. Oyo binga na komi gra. Yo zo sakola nga pe na ko sakola di. Ah. Nini ngane na tie maboko. Ngane na bimisio. Ah longwa kuna. Kitu na ndima Yesu awate na ndima Yesu bisika moko bo. Oh. Yo lingi ko lo baza père spirituel ah longwa kuna nga pe na kei na bandi anga. Oh. Esprit salinine. Séparation. Séparé. Pour la nini, ma église de réveil, na Congo, ezo resir mingite. Pour ébrele, ma esprit séparation de tindi bango. Zamba tinda bango te. Oumou na ma église, moke bandi 50 personnes. Et quitte 15 personnes. Basali moi évangélisation, ma mati, komi 30. Ba kiti, komi 10. Pona nini obanda na nzambe soit esprit ya séparation de tinda ki nga pena banda yanga oh nga pena koma lokola yeah amen ezali to ezali te me eloko posa ni na vie po mutu akoma bisika za e fo tele masima ya mutu moko amen. Amen. Kundenge yo luti na zotu na yo. Ozo kenda, ozo separe na Ibrahim, ozo separe na Ibrahim. Ozo kabwa. Bisika kuna ozo kenda. Okay, ina nzambe. Eske nzamba zelo. Oya na ki elmo bande ki muzo uta na mboka, muzo yoka na. Ne nzamba pamboli binu. Amen. Siko li pamboli ye, ye peka eka mula binu. Mozalaki na mbongo te muzoyokana. Mi ero ya mbonge koti muzoyokana te. Pourquoi? Ero mozalaki na ndaku te muzoyokana. Ero motongi nda muzoyokana te. Pona nini muzowela na biloko ya mokilo esina? Koka mwa. Yesu yoe. Yesu. Ozomo na ziwa ni zae normal. De. Hapu yozo mi beta tolo zolo ba. Nana koyokana na bangote. Papa baza bandeko na yo. Amen. Eloko moke za normal te. Amen. Eza bisika moko bazo tia moto na bitunde lo. Yes. Fami wana. Bayo kanakate. Bavanda na bisika moko te. Fami moko. Neso ki matange za na fami. Koswana na koswana. Fami moko. Baye matanga. Bitumba. Bako mela masanga. Bako bunda bitumba. Bapanzani basuki na maprison. Mes familles, bas sacre à la tu vas comprendre, n'a pas grand à bango, n'a pas bon au collègue à bango, papa, aux un bon collègue à bango, et ça esprit, n'a beaucoup qu'on a yo, et ça bitou melomoko, va sortir esprit à séparation, famille wana éthique à la koyo kanate, ce qui va t'indilio esprit à séparation,
okomona mutu engagé na société azui musala bien le fait séparer na société wa na ndenge nini erazala ki na musala ta zolela nzambe fongola fongola nzambe fongola sunganga bangagé na musala akomi na musala abana akomi na musala abana musanga na yebi bosa so yebi sala ah tika dinga na yebi oyebi sanga ni longwa kuna azo yebi sa chef oya futa kaya suka esprit wana ezolu kanini babenga na yo musala amen po yango batinda ki yango esepare yo na biloko ya malamu na vina yo amen esprit wana batinda yango esepa atamu bali ya malamu ye na vina yo e mwa efo swanisa ye ofinga ye akima yo amen et l'ingé ta pouana te et esprit et yéko séparé yo na destiné na yo ya malam amen ah lelo komona nenge go bikima awe ko kamata moto eko sika eko sauté mire et se pika vina yo li bele mwana zambe et fe libere yo amen esprit wana elandi yo tina ba chef bisiko sana yo na chef boyoka na kati tala tayo moko zo mone loko waneza normal chef o sala ye lo kote me eri kaka zo tala yo amona kakanda na musala ifoka yo na fin hey, yo soba longwa chef na sala ni kutu na ligi yote me nana tiyo akote yo na musala oye ifoka mapenga na yo esprit ya separation eza normal temwa na zambi il faut bitumbe faut koko ta prière bunda na molimu wana ezo separe yo na destiné no ya malamu amen oye busango atabatinda na bokoko na bitumbe na bokoko yes lelo zwa fa ezo sala ka bien na bato osola ka bien na bato mais suka bato batika kayo mabe amen omona mutu moko aye movandi mozambie mara moko achange otuni na sali yo nini ah longwa nazoyo santi na mutema na lingi yo te na lingi yo te na lio nini ah kenda toka bwana Ibrahim na Lot muzoswana mpona litoka bwana toka bwana wi toka bwana likambo nini nazana nyongo na yo ozana nyongo na ngate metoka bwana esprit ya séparation eko boma eloko ya malamu na vie na bino Ibrahim alobi oke sava ndenge yo ye na masolo wana nga nga na problème te mpona mboka nga luti na buzoba mpo ayebi liloba ya nzambe te yo kanisi bato kovanda bisika moko conflit ekozanga te me koka bwana ezalaka solution te na bandeke soki baza na kindoki te koka bwana eza solution te na mwasi wana obali na pasi eza koka bwana mosusu eza ya mabe mpe eza na koka bwana mosusu ya malamu eza koka bwana moko oka bwani na mutu vi na ye ebebi vi na esali nini ebebi eliki koloba obima bisika ya lipamboli oye kokenda bisika ya kokauka luti ata oponi bisika mai eza me kuna nzambe aza te suka place wana mpo nzambe aza te ekokauka amen. Oh! Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Papa, oh, bala moi si wana na passe. Mozalaki na mbongo te. Ozalaki ko benga chéri. Bombo nanga. Tabana kwanga nanga. Bébé nanga. Oh, nguru nanga. Pesa ko. Sweet, sweet, sweet. Chéri, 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 chéri. Bolingo mazalaki nango adi yako sakana te na veni mo bimbo zo simba lo boko mo zo tambo ponzo ipetele masolo sheri na koiko tika yote ti mokolo flev kongo eko kauka nena tiki yo nena tiki yo ya solo ya solo papa oyebi ba français ba yebi ko linga ko lekata ba anglophone soki mubali
Tozali francophone bandi kolobela mwasi. Yo poko sentir bisika oza. Aïe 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 moi ni bali azo parler français. Azo nimisa. Motema la bande ni chérie, je t'aime, je t'adore. Tu es mon bébé. Tu es tout pour moi. Ma fleur, ma rose. Ma rose. Oh, n'y a que toi. Sans toi, je ne peux rien. Oh, azo ko adoré. Mettez-le. Siko vandozo yoko koloba haya mama moteme ningani babandi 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 babeti shenka tisa mbonge koti nandaku Mbala zui mama abuaki ake iko luka mwasi moko mususu Dalibanda. Me era zanaki na mbongo te aluka mwasi mususu te me el mbonge koti esprit à séparation ekote elobis moko lo moko zwa kambonge fumo sanani po separe. Soit motikali babola mais mokolo mokozwa mbong séparation. Hey, est-ce que zoyoka la moyo maman yele lo azole la mapa mubali oto banana yena passe soki na kamishi makamba bandaki kosala nga dozo kona na lingi kutu na tika yete poko lingo ya bongo na kozwa ngo mama zole la Tika na vanda wa na boko la bana na nga. Ah. Otala mbala lobi mbali. Mo sheri maloba wano yemi sakinga. Ulobi uko tika nga ti fleve konge kuka ukamele no fleve za nga. Nateka ukite. Meyo dejo tika nga. Oh. Sheri bolingo wande kenda wapi. Mibali. Esprit separasyo telemi entre yo na mbali. Lelo eswa fire. Amen. Foto. Na lobi lelo. Yango euti na mboka na bitumbe batindi yango na vina yo eglise bisika faeza okomona bazolo ba okenda bakona nini ba yebisoko zoko te eglise waneza na moto uzobe bisa misala na ba oui chiko bako tinde esprit wana yes tout le jour banda komona mabe eglise omona mutaza na kati eglise me yaluka kama be Église est à 100% à Mokilo Kozwangwa. Exact. Pour nous abattre, nous sommes à Mokilo. Ton côté n'a pas l'olati. Ceux qui ont côté à Oa, Ozo Lukamabe, Ota Ata Marido, à l'olobi, ah papa. Marido, Rido, à Nati, à Oyani. Ouano Moni Mabe. Ota Libashwana, à Télé Kolo, ah. Skupashwana, à Photo, à Ezo Salani.
Omona mutu yeso ka komi bisika a olukaka ya mabe. Esika ko critiquer. Mais avuluka mabe. Ata moko ya malama ezatu. Ozoluka mabe. Yo ba hebisa ki onzambe akota kande building ya kitoko. Koka mwa. Po awa toza chanter. Nzamba kokota te. Akokota. Beta maboko makase. Nzamba kona te sikate. Pano banana ma cathedral wana ya Lix. Tino lelo. Ozwani. Ozwani. Awa soko zo luka Lix ezate. Ezate. Me soko yeko luka tiko tak ndeto ya. Ezali. Ezali. Esprit ya séparation soki batindi yango atos nakati ya kolala. Soki kaba loberi yo lokwa erelo sali. Ngona bini. Osiliki. Makoyemba. Oh. Nine zo ekwimisa esprit ya séparation. Esprit ya séparation. E moni soko zo yemba na kati ya koral. Vina yeko bongo. Ah. E fe bibisa yo. Yes. Nazala mwana moko ba niko yemba bien na. Ayemba ka bien. Mais tous les jours batini la esprit ya séparation. Pena yebisa ke mwana na nga. Awa soko zo sali nzambe ko luka bongo te. E loko na liboso na luka délivrance. Po osa très combattir à partir de bitumbe lo amboka na bino. Amen. Tambula malamu na nzambe. Luka délivrance na église maluka gambongo te maluka kandelo biko. Yes. Okay papa na yoki. Loko mone loko kaya muke. Asiriki. Na kozonga église te. Ndape na vandi kimia na zolande. Omona soka ma esprit bete ko na zondi papa. Je pour saliner. Aïe. Na zone. Mwana na ngali kamboni. Mais na yebisa ko yo kate. Nzamba me makyo pembe na nga. Ona bikisa vina ye. Amen. Po soki nga na pesi yo mbongo. Okolia mbongo alesi. Mais li pambo li ozali kolona vina nga. Ele ki mbongo o nga na ko ko pesa. Amen. Mwana na nga. Tous les jours tele masima na nga. Yes. Soki ozo tele masima na nga. Na nzambe na nga ko zala tous les jours na yo. Tous les jours, ce côté le mieux, c'est ma mère. Côté car la commune a malam on a mappé. Amen. Il y a le coin à quoi il me côté le mieux, c'est ma mère. Tes appas. Mon grand côté va stérema. Côté le mieux. Mon zolinga côté le mieux. Vanda au vand. Mon zolinga au vanda. Oh le bas. T'as la vandi mais nakati amuté manaza côté le. Bien sûr. Les appas côté le mieux, c'est ma mère. Amen. On s'en a qui n'a pas de souffle à la bisika de l'immobilier. Voilà. On s'en a pas de souffle à la déco. Mettez la main à la souffle à la souffle à la déco. Dis-le, nous vannions. Il n'a pas de souffle à la moutouté. Mais pas la moutouté à thé. On a une famille à la quito. Mais bisika n'y a pas de souffle à la moutouté. Amen. Bisika ma mema kombo ya bana na yo. Mote pela kuna. Bisika ma mema kombo ya bambubani na yo. Mote pela kuna. Narobie pela kuna. Narobie pela kuna. Epela pela kuna. Epela, epela. Zewuma, zana kwa shi mwako. I see you. Nazoko na yo. You want a lot, like a rotary green car. Only carte moko ya tare green car. Carte rotary ya vert. Green car to go to the US to abroad. Oganyaki moko na kwa ukene na mboka papaya. Oganyaki carte moko ya lotere nenge basana kaona ba lotere mwana kwa ukene na mboka papaya. There is a mukanda. They asked you. Sipo na mukanda moko bazo sweka yo. But you didn't have it. Oza na bote. Come. So what's that? What? Yakari.
Microphone, please. Micro, s'il vous plaît. Sous ma micro. I prophesy. As the Lord has revealed it, you also will go. Okay. Raise your hand. Close your hands. I speak favor. Shall you well? Yes. In the name of Jesus, the hour has arrived. Tango koki. There goes the fire. Moto angwana. There goes the fire. Moto angwana. Every spirit. Espinos. Now. Nazoko mande mbote banda kopela kuna. Yes. Nazoko mande mbote banda kopela kuna. Mabokeza la likolo. Mote zopela. Mote zopela. Mote zopela. Mote zopela. Mote zopela. Ei. Ezopela. Nakomba Jezi. Yangwe bandi. E bandi. E bandi. Mote. Nakomba Jezi. Mot. Natindi loboko ya Nzambe. Yes. Epelisa, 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 epelisa. Yes. Sika nyoso telemi. Yes. Ezana esprit moko bazo tinda po ekamola yo. Amen. Nali pamboli na yo. Yes. Na eglise na yo. Yes. Nali pana na yo. Yes. Ebanda kokanda. Yes. Ka! We are. Come out. Bima. Come out. Bima. Come out. Bima. Fire. Yes. Fire. Mot. Fire. Mot. Fire. Moto. In the name of Jesus. Akumbona Yesu. Fire. The name of Jesus. Epela. Motepela. Fire. Motepela. Fire. Motepela. Fire. Motepela. Fire. Motepela. Yes. Motepela. Wait. Nani pere moto. Nani pere moto. Nani pere moto. Musika nyoso telemi. Musika nyoso telemi. Epela. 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 Auto. Libere. Cut. Bima. Kanga. Bima. Kango tika vida. Libere. Libere. Out. Fa. Mot. Fa. Moto. Fire. Moto. Fire. Moto. Fire. Moto. Maboko likolo. Yes. Tombola maboko motu nyoso. Okay, iko bele ya moto. Soki na konte e bele ya moto. Na somo na mote kokita likolo na yo. Fire! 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 Fire!
Yes.
Boko moto nyoso sana sima aboko likolo miso akokanga mikro cha mikro mikro sima yo nini sima tele yo nan Onza.
Jésus, moi t'es pelakuna, Simba oye, et pelakuna, et pelakuna, et pelakuna, et pelakuna, et pelakuna, et pela, et pela, et pela. Pesa, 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 nambongo. Bimise bango na kati ya nzete. Yo noko retu. Retu? L'expéditeur. L'obama kasi retu? A l'expéditeur. Retu? A l'expéditeur. Mishiko kangaye libere. Otie wapi? Otie wapi nazo tuna? Eh? Otie wapi? Ha? Otie wapi? Otie wapi? Bishika nyoso gundaye lelo kamata moto lambe enda teme sa mwana mbali. I see na mone this man mbali oyo they put a spirit of limitation bachake esprit ya limitation that you never get money azwa mbomote but now it is going mesiko ezo kende young one raise him again tell him spirit of limitation esprit limitation. Bola, come out of it. Bima, catch it. Bima! Raise this man. Tell me some about you. Put the mic in here. Chami Kokuna. Nin! Enoko, Nin! Ezani! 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 Enoko! Ezani! Ezani! Enoko and Ezani! Aliboko! Ezani! Aliboko! Eloko batini kina kati ya liboko wana. Kwezo aksida. Esimba te.
Eza luboko ako kauka. Ebima. Tinda moto awa trois fois. Fire, fire, fire. Tinda fire lisus. Fire, fire, fire. Kenda! Ma fille, telle est ça. Moi, moi, si telle est. Talanga. Talanga. Telle ma vie. Talanga. Nin. Hein? Et zonga dans le mal. Et les gars qui va cater le bon. I command you in Jesus. Kende na commande na kongo na Jesus. Young man. Elenge, elenge. Every poverty. Bobola nyoso. That was sent to you. Oba timbela yo. Return to send. Retour à l'expéditeur. Return to send. Retour à l'expéditeur. Jesus name. Na kongo na Jesus. Go. Kende. Voyez en Ayao, au nom puissant de Jésus. Oui, ya. Livre. Tikai. Yangal. Élevez-moi, c'est. What is your problem? Problème na yozanini, mama. Tchani kwa. Oye na muta zana muta. Zali banda. Problème zali. Babi si tsona pita. Hein? Babi si tsona pita. Babi si bina pita. Kwa ni. Ata kakolo bali suri. Olo bali suri. Na pita le bala bina. Babi kato zonga kaka mwe bali suri. Mo zonga li shima ezaki. Wana ne roko ba doktari bala bina. Ba docteur ba lobby ba zonga moye le sous ezani moye le sous ezani exact fukama yo fuka senga yesu loba yesu yesu ba docteur loba ba docteur ba bengani biso ba bengani biso ba lobby moye ezali sous ba lobby moye ezali sous mengana sana hundi mengana sana koti bisika awana koti bisika awana koti moyeza. Tome kakotia luboko likulia mbele. Amen. Yesu alobito sala nini? Tocha luboko. Luboko ya nini? Ya nikola bato bazo sala nini? Bazo bela. Bazo wa nini? Babika. Bazo wa nini? Babika. Ok, mwana. Kenda na ye, mopusa mutu ka. Ekoma. Just na port. Ok. Kwa chofera cha mutu katina port. Just. Kuna. Lelo. Yeza mokolo nana. Maboko likolo. Ya ya ya. Lelo. Yeza mokolo nana. Ya ya ya. Ya ya ya. Nako su boyete lo bangana na kosuka boyete ya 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 na samwana ne laka epusana na tube mota kosana na kosana na kata ya ya
moi qui dit moi c'est dans yombas. Amen. C'est moi. Azo kokolodi. Lelo. Namoni yango pe. Lakisa maswa. Kamera. Mama. Mikro. Mama, toye badi. Me maswa na bisike uta. Esala. Ayaba kataria bata. Jiba kataka ujite ni amataka robo jiba kataka ya baka tariana papa nasa kuna mwamuke eza mtu mwako pesa ki $600 azo pesa msu na mwona pesi yora diyo wemi wana eza spiyo limitasha eza uta na mkoko wana eza kasinyana flashe mwke wema kambebele ezo la kaya nyo sozo sima ezo marishe bieti. Mais tu vas couper ma promesse, mais quand il faut du canazé. Maman, j'en prends la mission, que l'on boucle la mission. Monde, si maman c'est le bon, si maman c'est le bon. Si maman c'est le bon, si maman c'est le bon. Bon, bon, t'as la nassé, tu vas couper la réunion, il n'y a aucun canapis. Yes, on a pique ça. This is a cancer. Oyo is a cancer of the colon. And if not prayer, so the prayer is at it, they can end up cutting her leg. They can have a sugar and cut her colon. But tonight, in the name of Jesus, that's the Pope and the Lord. Na Yesu na pelisi moto na roko. Amen. Na pelisi moto na roko. Amen. Bishika batia ye. Batia roko na ina pelisi kuna moto. Moto pela. Epela, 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 epela. Tina kote yo trois fois. Fire! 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 Ok, bien, tina kole kawana. Fire! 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 Tina kole kawana. Fire! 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 Tina ya makasi. Fire! I command healing in the name of Jesus. In the name of Jesus. I pray for you watching by internet. By the anointing. Yes, I pray. Whatever situation you are, I command you to stop. My number is Tom Bay. Watching me from America. Canada. Canada. Australia. I command it sickness. Hold it to my hand. Hold my hand. Simple the name of Jesus. As you hold my hand. Never do simple the command of the Receive the fire. Receive the fire. Receive the fire. Receive the fire. Hold my hand.
anointing, onction, distance. If you can believe it, see your sickness gone. Now, we are going to believe God for a miracle here. They say, they didn't go home. And they came to church. Can you see this? Can you see this? Father, in the name of Jesus, Papa, Apostle, yes, we bless you. To Papa, Leo, that in your presence, as in the presence, I hope nobody dies. But you want to go far, everybody receives life. But the just of a moment, what the doctor has spoken, all your doctor and me, you will pass it. Tell them, I'm a sample, you see, life, you'll be free. Fire! I command a commander paralysis. Paralysis. In the name of Jesus, on no precious of numbers. That is right. They send the spirit of paralysis. Patina Kespri of paralysis. They send the spirit from the grave. Patina Kespri of Utanakunda. And it came upon your body, and yet I'm talking about you to kill you and to kill the other person. And from my own, the legacy of my Jesus. But in the name of Jesus, and upon the Jesus, I speak life back. I saw about Vina Yosoka. I speak life back. I be Vina Yosoka. Under the anointing, I send auction. Every spirit, a spirit no song is broken. A book on it. Come on in. Vou pensar como é para tomar. Pensa como é para contra. Amém. Papá, amém. Oi. In the name of Jesus, I command you to come back to me. I command you to come back to me. Papa, amém. Papá, amém. In the name of Jesus, I command you. I command life back to you. I command you to come back to me. I can feel your body is cold. I don't know how to come back. But I speak life back. Men are you? And now you keep talking about life. I speak. I speak life back. I speak life back. I speak life back. I speak life back. Papa, le. Papa, le. Receive your healing. The Bible says, "But the Lord will be shall have your healing." So much of my work on the matter, and the sick shall recover. I command you. I command you. In the name of Jesus. I command you. Receive power. Yamba kuya. Receive strength. Yamba makas. Receive. Yamba. Receive. Yamba. Receive. Zua. Receive. Get up. Yabuka. Get up. Yabuka. I command life. Yabuka. I command life.
In the name of Jesus, receive. Receive strength. Allez. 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 Get up. La boca. In Jesus' name. En nom de Jésus. When it's time, I command you to get up. La commande ou la boca. Let go. Go! Get up. Get up.
Le roi de moi, c'est Jésus.
There is a spirit of separation. Un esprit à séparation. That is attacking the children. Ils ont attaqué moi à Carole. We kill it. Nous devons bien. Your child, shall be normal. Normal. Your child, will buy you a car. A house. D'accord. And will be great in this nation. Mais I prophesy it. Because your child has a great destiny. What a one and your destiny moment. Receive the destiny of your child. Your destiny and one and your. Receive it. Take it. Whatever they put your child. I remove him. Nobody. I give him back to you. Now, so you say fine and your. Amen. It is finished. I see the amen. Jesus has done it. Yes, I said, Sunday is finished. Stand. Tell him. Amen. Who's your father? Now keep your papa. What is it? Now keep your papa. Makasa is only. Huh? Makasa is only. Don't papa more. Amen. Amen, papa. Just come in. And the man is your papa. Okay. Roba le don. Pero, I am yes. Yeah.
papaya. Ezali Deo. ONG, la santé c'est la richesse. Amemeli Biso, club de santé. La santé c'est la richesse. Bazali na machine oyo. Ezali kolakisa malade nyoso. Oyo ezali na nzoto ya moto. Otie makolo na yo na mai. Batie nzoto na yo na machine. Malade nyoso ezali kobima yango moko. Na malembe nyoso. Tala ndenge malade ezali kopakata mbangu. Tala. Mai ekomi noir pe salite. Elingi koloba. Malade nyoso ya nzoto na yo. Ekeyo. Pe na mbala moko moto atelemi abikisami pe atamboli pepele spécialiste Tongo Brian azali kobikisa rhumatisme diabète prostate mokongo pasi ba vertige onga miso kilo estomac etungisa yo mbula na mbula tension ezila kate batache na nzoto. Spécialiste Ntongo Brian, azali ko biki sape ko silisa yango. Bazali pe na service ya radiologie, échographie pe ezali o. Laboratoire complet, oye kotali sa maladie nyonso. Ezali ndeko, kima kaka mbango na première rue d'Ilando. Na avenue Bonakia numéro 1, na limite industrielle. Dope obengi bango na nzela ya singa na lombango penza. Tala, kamata bik, kamata papier, koma numéro, soanoki. 09-93-23-93-25. Club de santé, la santé c'est la richesse. Mbongwana na kati ya République démocratique du Congo. www.gazarima.fr